Salim, bote na balandi nyonso o walandaka biso, bonjour, bonsoir. Wana boyebi deja et dépenda kaka na air oyo bolandaka biso. Lelo toye lisusu na likambo mosusu, likambo ya bebi na grâce ezosila kaka te bandeko na nga. Ata tolobi to mettre point final na likambo oyo ezosila te, toujours makambo ezobima. Toujours makambo ezobima. Donc lelo toye lisusu liboso na bino ko solola na bino ko informer bino lisusu mukie nini lisusu ezoleka likambo ngo komi na niveau nini en tout cas ezopesa kaka pasi nyonso kaka pasi nyonso kaka pasi. Alors quand de toloba so zambano ya liboso soki vraiment ezambala liboso okoyi na chaîne na biso nde toloba ko s'abonner, donc au s'abonner, au commenter, au liker, au partager ma vidéo na biso et ko sala malamu mingi. Lelo na liboso na bino pour quelque temps seulement na ko umela te na ko expliquer bino kaka tokomi na niveau nini na likambu ya love story oyo ya baby na grâce. Alors on a kopesa bino moi ba détail na ko expliquer bino vraiment très bien to landa likambo oh très bien to koye ba love story e bandaki ndenge nini ti oye kokoma na likambo oyo ya pasi oyo komedi biso na internet. Alors ba publier grâce. Nani a publié grâce tozoye bango lelo chez Ursule Beauté Lati bandeko to tsana ba j'aime. Tout ça ba j'aime émission na biso et avancé tout ça vraiment ba j'aime. D'abord eloko moko isingeli to yeba love story o baby na grâce buzulu basalaki idée ezalaki ya baby donjwa. Baby donjwa avandaka azwaka idée, avandaka azwaka likanisi asala love story, a créé moi histoire moko boye na internet basala ngo ba épisode par épisode ka ndenge zalaka ba memango jusqu'au bout. Wana ezalaka vraiment idée au baby donjwa azwaka na mutu na ye. Alors azwaka idée wana avant azwaka ngo vraiment kalazaki likanisi moko a rêver ngo ko rêver arriva ko sala love story na ye kala. Bon, selon baby abulaka asala love story na mobali na ye. Po makambo bange basala na kati ezaki pena makambo ya libala, donc makambo love koka ndenge bandaka bolingo ndenge bandaka na debiti eyaka kokoma na fin. Baby donjwa azwaka asala love story na mobali na ye, do pire mobali oya ye yango nde ye azwaka likanisi ya kosala love story. Alors baby a ko rencontrer grâce ba ko sala love story na grâce. Alors mingi kati na biso toyebaka ngo ke ezaki ya solo. Nde lelo baby ye moka ye kolobaka ezalaki ya solo te, mais selon ba rumeur makambo se bini bandeko to landa vidéo otina suka beaucoup comprendre pe beaucoup yoka beaucoup comprendre très bien. Selon baby donjwa azwaki likanisi asala love story akendaki bongo aluki grâce azaka na kaye mobimba love story o eza kaye mobimba bakomaka épisode par épisode bakomaka ndenge ekokendela bakomaka ndenge épisode ekolekela ndenge ni bakosala ndenge ni bakosala ba casting ndenge ni bakosala do babanda kokomango nyonso na feuille nyonso babanda kokomango kuna na agenda ya baby bandeko. Baby ayeko trouver grâce ba komi ko sala pe love story oyo ezoke nango pe bien ezoke nango pe bien. Bon eloko nini o ezaki mabe place oyo baby azwaki yango lokola ya solo love story oyo selon ye ezalaki ya lukuta, mais selon biso ba fan to monaki yango ya solo. Pourquoi bazwaki yango ya solo? Donc bazwaki love story o ya solo muto atala love story ya baby na grâce. Donc muto o atala love story ya baby na grâce soki lelo ba yebise kezalaki bes akondima te kezalaki nango ba bes na bango basalaka akondima ngo te. Alors babandaki ko demeurer ensemble kitoko babanda love story depuis na première épisode. Si baye kokomisa ngo na épisode ekomaka wana, en tout cas love story ebande ko kende
très kitoko to bande kotala étape par étape to tala ndenge vie ya bolingo ekendaka to tala ba murende bakendaka to tala ba couple ndenge do to bande ko yeba ebele grâce ya baby na grâce Luzolo. Batu ebele o bayebe akutu bolingo te ba yekola ki bolingo e pa baby na grâce Luzolo. Ceux qui ba voyager ensemble tozotala nini bande koleka, ceux qui baza na kanda tozotala ndenge nini ba vivre na kanda, ndenge nini ba bande ko vivre na esengo. En tout cas ba pesa ki batu ebele posa ya bolingo yango bomoni ke batu mingi ba bande koloba ke baby na grâce bo simba, baby na grâce couple na bino simba par rapport ya caméra. Tango babande komonisama na caméra, babande kosala ngo ezala kitoko batu ba sepela na bango de barosa penza ndenge ba réalité mususu ezalaka. Or en réalité ezalaki une autre chose. Mais biso to mona ki yango kezali loko moya solo, bazo vivre ensemble, ceux qui grâce à Siliki bomona nde bébé azo bondela ye, so bébé à Siliki bomona nde grâce azo bombela ye, azo bondela ye grâce azo ye la baby ba cadeau. Donc c'était waouh. Ezalaki vraiment magnifique bande konanga love story soki na notala ngote kende kaka na Baby Donjwa TV kita penza na se banda kolanda love story okomona ndenge elekaki kitoko makasi petit à petit ba ye ko voyager baki Matadi. Tant bakendaki na Matadi tomona ki bazalaki na ba Jérémy Chabani, bazalaki na Nike ayoka na soute na ba théâtre, bazalaki na Nike garçon moi joa kitoko boye, bazalaki na ye. Tomona o eleka na Matadi nyonso tomona. Baye ko voyager, baye ko kende Zambie. En tout cas, love story ya baby na grâce e bande ko leka kitoko. So ba koti shop tozo tala ndenge nini ezo leka. Alors lelo love story eza lisusu te, ba rimer e bimi ke grâce Luzolo ndenga zawa na mwasi na yende apekisa kiye na baby. Bande ko boyoka. Mwasi ya grâce Luzolo nde apekisa ki grâce Luzolo na baby. Ndenge ga to vandaka to lukaka to yeba ba matière to lukaka to yeba ba source makambu ndenge zo kende. Grâce na baby bazaki na bango très bien dans love story, bazaki na bango vraiment bien. Baby azaki na fiancé na poto kutu libala kutu yaki ko kufa nango ye fiancé kenda ko bala mobali musu mwasi mususu na sir na tele bino ngo na émission nga bolanda ki yango ndenge baby ye moko a expliquer ki comment fiancé na ye aboya ki. Likolo nango njoka grâce Luzolo azaka pe na mwasi na ye na poto bandeko ba rimer e ko bima to ye ko yoka kaka to yoki grâce Luzolo azaki na mwasi na ye na poto nde mwasi ya grâce Luzolo abisaki grâce Luzolo soka meki komona ye lisusu na baby akati ba contrat nyonso o iPhone ba tindelo mo atindelo lisusu e ozala te. O atindelo mbongo mo atinda lisusu e kozala te. O elamba mo atinda na lisusu akotinda lisusu te. Nde mwasi ya grâce ozaka na poto comme ba comédien na biso bazalaka na basi na poto. Mwasi ya grâce ozaka na poto nde aboya ki komona baby na grâce. Alors tango mwasi ya ki koboya e okoma peka ba makambo ebele ko luka ka ba raison grâce akoma ko luka ka ba raison ti baye kotikana na bango na Baby Donjwa. Alors baby alekaki na TV alobaki ke relation wana ezaki relation ya lokuta, ezaki relation ya bolingo te. Mais selon ba fan, selon batu o bazaka na bango, selon batu o batambolaka na bango, selon ba rimer kande bima na ba proche na bango moko. Ba rimer e ko bima nini? Ba rimer e ko bima ke tango grâce Luzolo nani Baby Donjwa na mobali na ya poto ba boya naki. Grâce Luzolo akomaki ko bima na baby. Baby ba boye pa mobali na ye aye abali mwasi mususu. Grâce Luzolo pazaka na chéri na ye moko na kini. Chéri wana baby bande ko yokana te ale côté ope grâce Luzolo na chéri na ye e bébé na chéri kini mena chéri poto bazalaki. Ale mbala moko baby na grâce ba ye ko komisa bolingo pe ya solo ba komna ba on pe ko bima. Tango ba komna ba on ko bima e simbi ndete.
Baby ndenga zawana il faut boyebe loko na photo yebe loko na biso nyonso. Bien sûr couple ya baby na Grâce Luzolo et Simba ki na TV ko tambola na bango to bande ko mona façon ba bande ko sela bolingo na bango. En tout cas to bande ko apprécier bango. Mutu nyonso o bande otala bango bande ko linga bango baby na Grâce fo bo balana par rapport ya nde ba memela biso love wana TV. Soki ba memela biso peka eyule zwa e boma e tolinga toloba te ke babalana. Soki ba memela biso bitumba tolinga toloba te za pa ba memela biso love ya makasi. Yango biso to yaki ko souhaiter bango mbale babalana. Mais soki to ke pai to zonge pai penza bande ko so pena to kanisa ka biso nyonso to ke pene pai to zonge pai. Grâce nebi, grâce à zo mérité ko zwa baby te. Ce qui peut être tia makam na mesa to longolo ndenge bazaki love makasi bongo bazo se faire comprendre grâce à so chérir ye pas so chérir grâce mais ce qui to ke nango na réalité grâce a kokoka kozwa baby te a kokoka ko supporter baby te baby donjwa na ba age na yaza na ngwana sot na ba ndenge na ye kaka pe baby paza na mwa mukaza na mukolo te mais de l'autre monde pe ba mike pe nde ba ovana mabala na ba age ya baby azo boule moi sa bulaka liboso moi sa bulaka musika ke mobali baby na ba age na ye a boule na minicho azwa mobali moko boye a ovandisa ye bien aya tie pe na mutu na ye poser a honorer ye avandisi pe na ndako libala avandi pe na komi madame mobali moko azwa pe na soin na ye azo en charge na ye à 100%. Siko Grâce Luzolo na ba age na ye na ba deal na ye na ba façon na ye azana nous prêter ya ozwa mwasi a engagé na ndaku na ye azwa mwasi abala mwasi azana nous prêter bandeko nanga tolinga couple o makasi tolinga ki vraiment couple o makasi mais na réalité ya makambo Grâce Luzolo azana nous prêter ya kozwa mwasi atie mwasi na ndaku abimi na tango bino bo sakana on vend ensemble bo sakane ko vend ensemble ya facilité ko vend ensemble na libala eza facilité ko vend ensemble pena ko wume na libala le kwa mama kimia na papa kimia nde ba wumela ba vana libala na baba bota bana vedi ba simba libende ba simba nzete te po nzete bukanaka. Kova na libala pe ko wumela loka ba mama Rebecca aime le prince nde ba wumela na libala eza facilité bande konanga kova na libala lokwa ye moko irsil botelo azali boso na bino nenga wumela na libala eza facilité eza pasi. Alors Grâce Luzolo ba age na ye na bandenge na ye azano garçon fashion. Grâce azano garçon fashion azano azotala nanu misu na ye ezo lula nanu eza nanu siko na minute so bike tozwa Grâce kana to souhaita bango babala na baby na minute so bike Grâce abali baby bomoni on te ko fait souffrir baby on nyo comme makasi couple moko kitoko to boyite couple moko bien to boyango te. Love histoire sala bango wow to boyango te. Baby na Grâce ba simba to boyango te. Mais baby a mérité mutu moko ya poa azwaye avant de se na ndaku na ye. Mwasi atulaka me mobali atulaka te. Ba Grâce ano na age moko a mimona na jeune azana mwana mukie a sepela na vie na ye azana na bizela latia kufungula babuta tiki libungu libanda plibie photo azana ba bizale limoko boye sko baby azana ba posa moko boye bazwaye ba balie ba tie na ndaku ba vandisi pe na madame siko pas Grâce signe ki responsabilité wana ezana nute. Donc c'est par là que ba yokanité. Lelo batu to ndima vérité wana te. Bate belé ezaka ngate me bate belé ba o commenter bate belé ba o loba ke ba ndima vérité wana te. Donc Grâce na baby bazaki mesko ba esimbi de tele ba esko commence ke bate belé ba o loba ka bongo. To loba nini?
Ce qui muto yé moko sala love story aye kalubi kezaki nango lukuta. Sko to loba nini? To kondima ka lukuta wana mais il faut to yeba ke. Grâce Luzolo aza prêté. Ya ozwa baby atie baby na ndaku na ye. Mais peut-être baby aza prête pour le mariage. Aza prête pour na libala. Pour akoki déjà. Mais est-ce que mobali nini oyo bala grâce à ça non mwana mukie a sala non vi na e oui to butolo boy ne te ba jeune garçon ba bala ba va na banda kuna ba ona basi na ba mais grâce te grâce à sala non vi to mona ngo donc so peut linga baby quand to souhaiter na grâce to souhaiter baby na grâce mais to e bakaka baby o nyokama so ça pena que grâce on pena pour le bité nga na bala baby bali baby na minute baby o souffrir à souffrir. Tolinga bango makasi, pe tolinga bango makasi. Baby otika la ka baby. Batu musu ba oleka ba komo finga baby yoka aboye mobile Mike linga bala oso mobile Ariasho linga ka bala yo esimba kite mobile boya kina yake bala mosi mususu pona ka ba distraction na yo tala siko mobile musu apoto lisusu aye esimbite bandeko nanga buza bambelwa minu mibale. So bo finga baby bongo boza bambelwa minu mibale karabino bo felicitaki baby to mamba Ariasho yindiawa tango Ariasho babikezaki libala te boye bo feliciter baby ale karabiso lisusu to lito ya lisusu to lobake o to pesa baby raison to tika ko to pesa su Ariasho raison to tika bandeko nanga wana longue histoire. Chaque chose a son temps. Baby nde bomone we azaka mwana malamu libala na oye yakiso nzamba baki keze ya ye ngoza ka ya ye soki libala na ezaki ya ye love story lingo kasango te ngoza la ka ya ye alors ezaki ya ye te yango mobala bala kine mwasi mususu so pesa la ki ya ye kei na ngoka na ye moko kozanga koyeba na ye mo eza peka problème te akozwa peka mobali mususu akobala ye mais grâce Luzolo na baby en tout cas bakabwani na bango. Jusque là, grâce na abimi na TVT po ya oloba. Nanu abimi te po ya koloba. Mais ba vidéo na ye o azo poster na TikTok na ye. O azo poster na Facebook na ye. Azo répondre. Donc, azo répondre directement. So boke na page ya Facebook a grâce. Bo tangi ba vidéo o azo tiana ba maloba wana o azo kangisa na ba vidéo na ye. Bo comprendre que azo répondre directement. Donc ezaka nde baby posa o azaki nango na grâce esimbi ndete. Donc posa o yazaki nango azaki mature aza mukolo bo finga baby immaturité aza immature baby aza immaturité baby aza vrai aza pena vrai mature aza na maturité aza mukolo baby ana maturité makasi azo yeba makambo osala. Alors botika ya flyer na ye soki esimbi nango te esimbi nango te mutuku to bela okufa boka bolingo bolingo pe biso kane to kanisaki yango to beba bolingo me bango bandimi yango te to bibe bia wanga nyango we yes problème ite ata wanga ni mena miniti o bazate batebele ba finga bango baby grâce à sakani na yo a sakani problème ezate bandeko nanga esimbi te bolingi so baby yango za sous dépression o to mona ki na rita kuna ekosama be to tika ka ko finga meilleure solution eza ko finga ka te grâce à sa vie na ye baby ebisi bino biaka botika grâce à sa vie na ye grâce à sa vie na ye même mana ye mo pe baby sa vie na ye malgré la minute atika li yolela ana mobali te baby ana mobali te atika li yolela ana mobali te mobali na boye pona ba bloko bando sa na grâce eza maman moko a commentaki na kana ba vidéo na nga maman moko a commentaki si je me trompe pas maman Zosé ce qui Zosé yes. Maman moko akomi alobi baby na nga na bali so na mwana nga mobali na Irlande. Mwana nga mobali lela baby. Mais le jour na yoka ke baby azana mobali na ye grâce na regretta. Eza ba position o ba pesaki. Mutu muso alinga bala ne baby amoni amwa moso kitoko azana mobali te tikana landela vie ne tanga yo landela vie ne amoni na love histoire amoni bi c'est que ba mo stambal pour love histoire kana mutu so sota longo baka ete o ba couple te ana kota te aba couple
ezaki bongo mutu yo sotala ngo mutu mo totala love story dans le bité leki nango aleki sango ba leki sango te mutu yo sotala lobaka te baza couple en tout cas eza passe bandeko nanga photo o ba plibier o ba lobiki o ba plibier grâce photo wana eza nango ba plibier grâce te bandeko photo o eza tournage eza pe photo ya lelo eza photo ya kala ebakata jouaka na grâce ebakata jouaka lokwa mwasi ya grâce na eza pe na photo moko ya kala théâtre mo ya kala chez leka nango do théâtre na zakika ba mama mikolo ba jara ba mama ba bimana bana mikie nde mama wana bande ko bimana grâce mama ngo ezaki ebakata nde bomoni moi geste wana ebakata zo pesa glace bis na munoko makasi bongo eza photo o eleka eza théâtre o eleka kala mais comme toi kana faire ya baby na grâce luzolo nde batu ba susu photo o ba bimisi yango balobi ke o ba plibier grâce bandeko ba plibier grâce te anena muto plibier te grâce o bomona o anena muto plibier te na love story o bando sala bando longwa na bo bilamba te bando longwa bilamba te donc ana mutu moko te o plibier ye ana muto plibier te wana zaka batu kaka nde quand tolingana biso kaka likambo yeto lobi nde batu kaka nde baliba créer elo mobwe likonango mais grâce ana muto plibier te ana problème na mutu te bébé donja pe ana problème na mutu te basala ki chemin et simbite chemin na ba kabona bango o akenzela na o pa kenzela na alors so babike ba ozonga na kalobi ba balana wana etalaka bango mais so pe ba ozonga na pete wana pe etalaka bango pasika na biso ba fan na bango pasika na ngambo na biso poto regretter nango makasi mais toza na choix te eza bango nde babande love story bango nde babandaki yango bango nde pe basilisi yango elo monga na comprendre te muta banje lo ne ye moko nde amona biso ba youtubers o banje loko no yo moko mais okomi na bato mo bakomi kolandela yo osala boye asalaki boye eye kutu boye e akangi chaîne e asali boye osalaki yango yo moko so bi okanga ngo pe yo moko eza ndenge moko na bango babande love story na bango moko de so bazwi likanisi lelo batika love story baotika ngo pe bango moko baotika ngo pe bango poto babandaki mutu moko apuyaki bango teke bobanda do so bazwi likanisi wana ke banda lelo tozwi likanisi tootika yango baotika yango mpe bango moko nde bazwi likanisi batiki yango alors to progresser na bango soko lingaka bebi progresser na chaîne ya bebi na bathéâtre bebi azokotisa bathéâtre d'ailleurs film asika asali grâce luzolo paza na kati baojoue mpe mwasi na mobali grâce luzolo aza na kati bajoue mpe mwasi na mobali na film asika oyo asali donc love story elongwe ekomi siko mosala la vie continue basokoli maboko basokoli makolo babandeli vie ezo continue alors merci na bato nyonso o balanda Ursule Botelo ya TV so za mbano ya liboso kande toloba bosa bobo na bino o s'abonner o commenter o partager o liker ba vidéo na biso et o sala malamu mingi et bienvenue aux nouveaux abonnés en tout cas chez Ursule Botelo ya TV tozaka na polémique te awa tofinga te awa tolobelaka star nyonso tozaka pour mutu te biso pena ba qui sont pour qui sont contre wana tozalaka te alors tozalaka pour mutu nyonso toza mpona bastar ya mboka na biso nyonso alors tofingaka te bienvenue na chaîne na biso so eza mbala no ya liboso o commenter o liker o s'abonner o appuyer cloche ya notification pour que next time donc mbala nsima tant totia ba video na biso ekomela yo directement alors tolinga mingi ba commentaire ya mafinga te bino ba obo fingaka biso boyebaka ke tolingaka ba commentaire ya mafinga te po biso tozaka ben poli lokola bino te alors comme toza ben poli te tolingaka ba commentaire vraiment ya mafinga te alors linga bebi na grâce zolo otikeli bongo mwa momoko boye na se wana ya commentaire ekosala malamu mingi alors merci beaucoup na bato nyonso o bazalaka wana pona ko soutenir chaîne na biso na bato nyonso o bazalaka wana ba les premières ya kotalaka ba vidéo pe ko commenter ba vidéo na biso merci beaucoup que le Seigneur vous bénisse bisous bye.